audio jump Et voilà à mes bacs des sujets humaines et l'homme c'est tire. vous êtes ici pour la première fois abonnez vous sur notre chaîne ça nous fera toujours plaisir vraiment je vous souhaite un bon week-end dimanche qui toque au journée à l'éloquence en a il faut qu'on rende un toujours gloire pour gloire et j'en ai pas une aïe au hebdomada selon des aucun des taux le bac toujours à la cabine à yomoko zara bien la famille nabana

bakoteri bato oyo bazalaki komerite te bazala kobeta baseremoni ba, ba ya kitoko ezalaki toujor batrikeri e cete ba foisi zakhari bababas depuis ba akómi kosala mwa lie wana jekroi na mon avis ke zakari bababas akómi kokɔtisa mwa bademande na ndenge ya bien bato oyo baza komerite esika lobi kaka boye tomona fali popa

ndenge auti maladi na ye na bahopitaux pet etre komona fali mpe ekoyoka banzembe wana ekoki kosovee eza empe luch ndenge nalobeli yongome onse pas pourkui babengi kaka fali mpo bamizisien baza pe ebele bakoko kobenga bato nyonso baya me asete foisci aprefere après kobima hopitale na ye alobi ifo fali kaka abeta po esala ye bie efali ayaki wana asalaki oyo mosala esengelaki ezalaki journé moko kitoko mpo na ye na mama denis akei kolala na kimia bato balobi faci asepeli mama denis asepeli ezalaki konser moko vma waw je crois ndenge balobaka chaque shose a son temps e faci azampe na baprograme ebele na mboka esengeli bakotia ba babenga bainvestiser baya ko investir na mboka bato baya na mboka baza kosala des moye baluka ndenge nini bakoki kosangisa bato o kongol asanganaka nai e faipobazalaa ooaamboo bazolinga babengaebabengayeaoapembene a, a bangobalnabaao0 ba a ba ba bango poo eaba oomonagna baangle ebeleo concerné dans le bisauté concerné surtout de laストire, de la falille et moraux la n'a et moco n'est n'a za remonté la macambo mais ce qui est vrai mboka n'est pas aucun n'est beau qu'ils besoin ni à bas musiciens surtout des artistes balles ou à mboka pour mboka et benzabatou batouba yaro coton en bocata l'exemple le col à

basala de sorte ke babeta baconcer moko ezala bénéfiqu mpo na mboka jekro na bainitiation wana nde e bakomi ko approche fali echangemet pe ekomi koya na guverneme ango malembe malembe malembemalembe tomonaki lobi a fali e bapesaki batiaki ye na sena sena efelisitaki ye ba biloko moko wana ezalaka vraima te na mikolo elekaki poku ekomi kosala maboye donc changement ekomi koya seki tokosuette kaka ke ezala n esprit ya bien ezala n esprit ya faute mpo kongolei soko ofanda na ye fo ozalaka toujour ekenge bas kongolei soko alinga ya utilize y yango utilize oyo na ndenge mpo ezala na avantage na ye non avantage na bino mibale bon tozosala kaka tolobela me ye moko artiste ke, afa azalaka ekenge elutani ao balobi eh, prudence felom nde eloko tosenge kaka yango wana mei sino conser ebetamaki kitoko mama denis asepeli fati asepeli lessentiele yango wana fati sikoyo abiki ayoki bie na banzembeafa